l'esprit miracle mystique de notre vie. Incomparable. À l'esprit réponse, solution miracle de notre vie. Incomparable. À mon bimba. Ma comment il kobanga moto moko. Ma histoire est à mort. Mboka mobile. Na bato nyosi ya makasi ya mboka wana. Babande kobanga moto moko. Bato nyoso bakota kinda. De bakongole bakotinda. Mokolo moko mboka mobimba. Bakota kina matang. Bakota ina bolembu. De bakota ina kobanga. Amen. Mboka mo mobimba. Mboka mobimba makoma iko banga moto moko na histoire ya mon mboka mobimba na bato nyosi ya makasi ya mboka wana babande iko banga moto moko bato nyosi bakota kinda de bakongole bakotinda bato nyosi basila ki mayele denge bato mayele mayele sali nini esi bato nyoso. Amen. Elikia elongwaki na mitema ya bato. Kondi maipana nzambi pe sala inini. Esilaki. Zali baka oyo bato bakota na kanango na sena mo. Pe Kongo wazali na kontraverse ta wana. Mauvais temps. Oyo kondi mape ya basampi sala kanini. Efwe yaka. Yo kakanga. Vous m'a commis le bas que le dragon fera tomber même les étoiles du ciel. Amen. Amen. Dragon pourquoi ça même les étoiles. Il y a l'icolo. M'a commis le bas. Apocalypse. Chapitre 12. Des phases bisoto comme. Phase où yo ban kolo mabele. Ba kokali suste ko defende mabele na bango. Phase oyo bato nyonso bakoma ka korompi. Nde phase toko. Phase oyo un homme de Dieu au nom d'Eli akenai kobele la koloba. Seigneur, je suis resté seul. Phase oyo mutu amona ka makambu bien kaka nzambe na bato naye. Amen. Amen. Phase oyo bato batunaka wapi nzambe na kati na mboka na bino. Phase oyo bato batunaka wapi ba profesi basali na nzambe na bino basala kini balobaki. De phase Kongo azali ko traverse. Phase oto yembaka. Tabampasi ata minyoko ekoya nde faza. Fazo to yembaka. Pona nini la vimpasi e mawai nde faza. Amen. Amen. Ezali na histoire ya monde ezana bato pe bakoma kina ba fazo. Bisopelelo tozana ko traverser fazo. Fazi nini o bato bazana ka bakot na boate. Balobi tozo kati ebale. Bakoma na kati ebale. Mbonge ye. Mopepe ye. Ba fami na ngambu. Bazo lela. Na ngambu kuna. Bazo beta bakri. Bango moko na kati ya buwato. Mayele. Esili. Fazo biso toko. Tozana ko traverse fazo yo. Batu bazalaka bazana ndeko na hopital. Amen. Amen. Telma abeli ebele. Na bango bato yo bazo bokola ye bakomi ko sengela ye liwa fazi biso toko na ye mutazo bela akomi ko senga sala nini akufa fazo yo bato bazala ka parte fazo yo ebele ya bato babanga ka moto moko ondima ya bato ekweye pa yanza bato bakomotuna mituna na bato molimo
wapi nzambe na bini wapi makasi na biso nde fazi biso toko fazo to yemba nakisa biso makasi na yo nakisa biso makasi na yo fazi biso toko amen ne biso to lobaka nini esprit a ishiwa kate esprit abandona kape mabele na yete ba amen amen kanga iloko wana na moto moma nyoso kokoma na suka mayele silio okomi kotuna pe mituna wapi nzambe ya vengeance maloba oye matayo na moto ezongi soko ndima ke esprit a ishiwa ka nzambe a ishiwa kate ata wana e ya kozongi sayo amen amen mokili bako welela ke mabeleza ya biso mayo yo fleve ya biso ma richesse ya mbili ya biso amen amen kasi bawelela pe baniya joan bawelela baka bolango pona ne bawelela kate boye bakaka ke sika mapate ezali kuna même président de la république azana makoki ya kokanga yango te bazo dondwa po bazana mabele amen nyonso na lingi natalisa bino ke likambo nyonso ezala na ebandeli nani na suka soki mokili ya congo bazondima te ke tokómi na suka biso tozoyebisa bino ke makambo ya bato oyo eza wapi na suka makasi ya mokili oyo eza wapi na suka mayele na bango eza wapi na suka kopartage te faiblesse moko na bato oyo bazali faible kopartage te kondima oyo ya faiblesse okutani na motu a biso tosuki biso tosuki yebisa ye soki yo osuki nga na suki te histoire ya mokili esali ke ntango bato bakómi na suka nzambe azokɔta na kati ya bato na ye azosolola na bango bato nde bazoyela biso maloba ya kondima yoka mosusu alobi eloko te ata nakómi na suka ata nazokende na liwa ata mwasi na ngai abandone ngai eloko te me eloko nakoyebisa bino boyeba kaka mon redempteur se levera le dernier koma tondima ebandeli toboya suka amen, amen. Soki nzambe aza ebandeli aza mpe katikati soki aza katikati aza mpe suka tobengaka ye mai no ebon fleve aza na ebandeli te aza na suka te azali moto abangisa yo te makambo eza na su na suka amen, amen. Tozali une force e une armée de temps de vengeance la vengeance est un message ya nzambe ya temps c'est toute une armée elle doit s'accomplir ndenge toza kotatola amen la loi de Moïse s'est accomplie la grâce s'est accomplie la vengeance aussi son accomplissement est obligatoire pour totinda mi epanaye amen bato bandima biso te bayoka biso te nous sommes convaincus sur et certain na makambo biso tozali kosala soki bato ya mokili baza makasi baboma biso na mokolo moko soki bato ya pouvoir oyo baza makasi baboma biso na mokolo moko bakanga biso baboma biso na mokolo moko batikala nzambe nde aza makasi nzambe abandonaka bana na ye te akotikala koabandone ngai te akoabandone mpe yo te nzambe akoabandone mpe mboka congo te c'est faux akoabandone yango te akolivre biso mpe sous la malédiction te est-ce que oyoki ngai akolivre biso sous la malédiction te toza bana na ye amen alors bandeko ntango pasi ekoti na mboka wana mayele ya bato esi bato akofinga nzambe bazofinga bato akofinga bato na nzambe bazofinga kondima ya bato ekwei bato nyonso par terre lisolo ekomi kaka ya motu moko koma motu wana goliat
Goliath namboko azate li solo namboko il comité kaya moto moko Goliath namboko azate hotel mate ndenge li solo ezale moko na Israel bo baloka bo mama Goliath bo baloka lobie ko za labison ndenge bo baloka wa memba américain bazoko kate li solo comité moko alléluia amen mais na seconde li solo Goliath ici là ezalaki li solo li solo makati a Goliath te mezali li solo Goliath moto bakati Faz to zo kende yango wana. Amen. Yeko zala li solo ya motupe basali nini? Bakati. Eh mandeko. Nani ya zo bangi sabini? Okwe sa kondima. Ne kren rien. Amen. Ne kren? Rien. Kolete a ningisi. Ba mama mayele sili. Intercession na mono kwe sili. Eko miko lele. Bozo sa l'intercession bo inanda papa so ba yezu Goliath azana goya bokati na intercession muda mtazo luka kota na chambre to kota na se ya mabeli asali rage makomie le vie pendant 40 jours ni solo mususu te ya nani ya yeye de kone vous en faites pas nzamba si li sa ni solo a Goliath na nzela ya David je crois aussi na nzela na ngai pe na nzela na yo ni solo ya Goliath ya mboko yo pe fini terminé et bande ya makambo ezalaka suka pe ezalaka mene un document na libota na biso kuna leki chef kutimie moko a leki lokuta je vous assure lokuta loku lokuta o ba consulter banganga nyoso bazui banganga nyoso bazui banganga na Nigeria bayina bango na Congo ba faiblir ba congolais siko bazui banganga na kati ya ne biso to pesi prophétie na début année que peuple a consacré le côté na néo na bangango bazwaki na prophétie e bande nini e ye liboso mena nani aliki makasi siko to zo traverser moment nini ya prophétie to ya banganga bande ko Goliath na seconde li bangé sini sa carrière amen façon carrière zo si la Goliath boko comprendre petit Botika nzambe ame mama kamne sikali. Amen. Kongole lokola balembi, babangi, Saul pe abangi, bata makasi ya mayele, basale ni babangi, armée e bangi. Lor botika nzambe na mutu na ye. Asili sa mayele ya go ya Goliath. Esko zon di man. Amen. Ozali entusha. Amen. Yonde ozali oyo azo beta libanga. Bande kotang bat nyons bazui découragement ba lembi na batata na ba mama mwana mobale moko aboye alem aboye ki alem aleme soki biso ni to lembi ona liboto c'est fini to comme esclave mwana mobale moko aboye alem alebi quelque soit makasi na ye mwana mobale alebi te biso to za libota ya nan ya nzambe ah David fanda les David biso to libota na nzambe comment na roi kole Wapi ba genero ya mboka oyo? Est-ce que na Congo ba genero baza? Baza te? Boyo kingai? Est-ce que na Congo ba genero baza? Soyi baza la imbele tozwa deliverance. David baza un militaire. Est-ce que na Congo ba colonel baza? Ka ba colonel ba frapper ya dollar. Omona colonel la ba jupe me frapper ya dollar. Siko ya modelo na go sauver bino? Est-ce que na Congo ba pasteur baza? Da lo koso yambo yambo ese la koso veyo apana lokola ba koso veyo apana espoir etika likaka na moko onzamba bengi oyo nzamba bengi atabo za décourager akoyela bino message ya découragement te akoyela sabino kake nzamba azali abandona kabana na yete pe historia ya Goliath ezo salani nde message David yake amen pasi ekota Bande kone bakenda bitum bako kakate sport basala bako kabitum bate na ke pesa bango ya kolia mwana mobali oyo soki otinge kendo tika biloko kolia abosa na kate loko moko ata azu kilo ndenge nini mwe loko ona fo atambola na ngweza nini libanga nani na lance pied amen wana makasi na ye mwana tant de vengeance partout okokene kobosa na te Esprit tout cette puissant. Amen. Ko bossa na te ko ndima na yo. Ko bossa na te ko za tout puissant. Amen. Mwana ya nzambe ya ba nzambe. Oui.
mettre à 7 jours. Comment ça n'a pas été? Quand tu as dit que tu as posé des couronnes, tu as faible, tu as dit que tu as réveillé, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit l'espoir. Tu es catholique, tu es mission, tu es réveillé. Tu as loi, tu as grâce. Tu as espoir, tu as dit. Tu as dit que tu as dit que tu as espoir, tu biso watu yebite to kosala lisusu ndenge ni awe kosala ndenge ni lo biso bana attendre vanja espoir ici la gaté atana minute ya souka sifle ko beta atana minute ya souka to kocha bidie vita bozo benga vita nzombo le soir pona to babi ya pokwa ebongo bana na nzambe biso to simbi na matin na midi na soir to zanga kocha bi na pokwa no bandeko tongo moko ko tano eko sala ya makam et vous allez à témoignage. Pourquoi mon coeur est tana? Et vous allez pourquoi y a témoignage? Mouma mon coeur est yam, beaucoup est en silence. Oui, mais silence. Batnios au kimia. Moutorolo beta li solo. Batnios en bas coin. Wanan zambazo bon samakamonae. Tour de Babel. Bapotonango. Et si je vois ma fissi. Alléluia. Amen. Aketi kabilok. Ne bundelinaye. Akoti kamona ndakote alati yango libanga na yeza wapi nakati alobita na okende ko lokota azana ngo akoma na chambre bataille alime bato ba kotikela bango ka biloko basala ke lokote biloko asuka ya kotikela bino wapi yango yango na za travailler na bino tena ya kotikela ka bino biloko bino na bugungu bozoko kapeko sala e lokote abande ko se bato ba ibaleri amboka bozo biloko bino bolia. Après à tout, ma maman, si vous me conjambez, vous allez bien. Ma maman, si vous me conjambez, vous un complice. Na banane, na banguna na biso. Wana Saoul. Est-ce que y a quoi ça qui? Vous avez traversé tant à Saoul. Vous avez on n'invente pas la route. Vous allez bien, papa. Pas sur tout le monde, vous conjambez. Un, à Boyan Zambé. Deux ennemis à bâton en zan. Le bébé Saoul, avant de bomana ba sacrificateur. Vous comprenez? Il tuait même les sacrificateurs. Ennemi à nan. Vous avez traversé tant à Saoul. Il y a un pouvoir ennemi de Dieu. Il y a un pouvoir ennemi de Dieu. Il y a un moto. Kiti sa moto. Il y a un complot fait ton ma partout. Il y a un moto. Sauvons les Congo. Seigneur a le bon. Nganzambe, bino mokili, eloko te bosile sabiso. Atindi, bakangi, atindi, babomi. Azo, nzambe lemiko tinda. Azo tinda, bobom. Botonda ka makilate, boya komela. Mama Vero, ko bika mboko eza maboko na yo. Oyoki ngai? Ato yoki okuna, basali boy, basi manduki ya boy. Loba biloko pamba, wana biloko pamba. Pharaon a na biloko wana. Na bukoto nozora renya na biloko wana. Saul a denda denda pe na biloko wana. Goliath kutu mulaya a zalai na ngo. Mwana mobali oyo. Na linyo leka David na courage. Amen. Oleka David na kondim. Poto wana ta en vengeance. David a denda ta ya loi. Bande konanga. Nde aposa. O roi za complice. David ah. Roi na biso. Non, ma belle Nzambe, roi complice. Non, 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 je ne suis pas d'accord. Mais si quoi, roi, on va le bainer. Ah, t'es à la baille, à quoi, bon, ma moto, yo, à quoi, pèse, boy, à quoi, pèse, boy, à quoi, pèse, bon, boy. Bon, boy, c'est que naobund, abandi, koden, sport. Ah, ça, la sport. Bon, mon, allez, l'on a basse, bah, ça, la sport. Hein? Maman, mon, qu'on a souhaité, maman Thérèse, elle s'est un papa, n'a pas à sentir noir. So balie me abo beto kakato un jour. Alubi nazana senti noir papa. Nikolo kumfom na denga kosana. Metoza luka kumfom ya muto ya kokango la biso na mboka. Spor ya makas eza oyo biso tozo sala. Ya kondima. Ye. Ti pe croire. Oche boy die, oche boy. Oche maboko boy. Le masasyo na obetango. O cible die. Pam, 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 pam. Je n'ai pas encore eu ma cambo salé. Mais nous avons un cirque, nous avons un cambo. Nous avons une formule, nous avons appliqué à Moti. Nous avons un modèle.
Bozana tout acide massage appliqué bozala nini bo appliqué natini bino bo appliqué mutu nyoso monike oyo golet ya mokoy de tindi la ebom betele bete ubi oya oye bisangai bino bozama pinga ya temps de vengeance. C'est comme un demain, oui. Mais vous appliquez. Alléluia. Vous voyez, peut-être que mes sapins ont des massages. Accompagné dans ma lobanayo. Et comme massage. Vous voyez, peut-être, c'est rare. Oh. Au côté de la moutre, les boumouna massage. Ta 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 ta. Puis, oh, le soki au bétiango. L'état au kangayo n'a les camnines. Est-ce que la moune a massage physique? Amen. Na lingana yep sabino lelo ke sangwa Goliath sila ki na ba poussière. Mota sili sa ye gaz. Ezali muto bato ba satanda kite. Bato mboka nyos kondimeza la ki ekui. Nzamba ti garda ki kondima kana mwana mobali moko. Lelo na ling kondima ni ti kale pana yo. Amen. Eti kale pananga. Amen. Ataba pasteur ba lembi ba za korompi mena nzela na yo Kongo sala ni. Kongo kangolama. Amen. Tondimio kangolama. Oya zana makuta kwa asalani. Awa. Oya zana matoyo kwa asalani. Esprit ya pambo la bina. Amen. Kona leloto soki wan. Lobby ozana priye na ndaku. Soki osili si priye lobby obenga na telefon. So obenga ngate na bonde la pona yo lobby. Semeno yo koya priye te. Tozoli ngate batamoto makasi. Boyoki ngai. Tu pries à la maison, si les sigo bonde le bengi ngai. Na bonde le pona yo. Ezala na tongo za ngongo ko silis. Bonde la nzambe. Pe ndengo zo bonde la wana na pesio permission. General nyoso yebi ke general oyo atongi sa kamboko. Tireye. Boyoki ngai? Amen. O ndokyo ya liboto ya biso azo sala bo. Sala nini? Tireye. Di attaquer ma service nyon sur ténèbres lobby lundi à l'autre lundi à lobby fona yoka na matoi na ngake e yindi e kwei na balo sambo na yo. Amen. Amen. Est-ce que boyoki ngai? Amen. Do lobby so na yoki e komo kote nga na yo. Alors semaine oyo mardi, mercredi, jeudi, tu vas aller na ton wa bisoni. Amen. Lundi, mardi, mercredi et jeudi. Alors programme il y a vendredi na dimanche na vous pensez bien en jeudi wa. Jeudi na ton wa bisoni. Mardi, mercredi, bisoni on se rende. L'hôtel me la macamoko, on va préparer à ça l'ango ba avant midi. Nzambe na ngai apa ambo labino. Amen. Abate labino. Amen. Pe alongi sa makamyo soyo. Bongo sala na kati ya semen hoyo. Pe sande ko de gauche a droite na bote. Yep seke ko bosa no frante. Atato lo bito. Ko bosa no frante. Merci. Tumba. Kalite na longi ye tumba ngo. Omo a longi ye tumba. Zambo na longi ye tumba. Omo a longi ye tumba. Kumba, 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 kumba
Yo zama kasi, yo zama kasi, yo zama kasi.